mbisi ezali eloko. Eza eloko ezopesa biso mbongo mais le problème nango difficulté nango moins de transponder et se rendre biso dire. Yango zomona même ata ba mama na wenze bazolela mbisi komi cher, mbisi komi cher. Mbisi ezoza kuna cherté. Mais transponder ezo komi sa mbisi na ba ba moyen nango penza ya ko ya rapidité penza zate. Yango ndeko zosala ki tango tozosala ba déplacement ya ya ndambu yango ezo matisa pri ya mbisi mais eza musala moko muta ko nyura ngo te peza musala oyo baboti biso to kuti biso beto oboko la bana kaka na musala na ezo sunga biso. Mingi na maladi ya magazine fantastique télévision et puis mbote na ba o bo pesa biso confiance pe fidélité na antenne bino fantastique télévision bo sa toujours branché taka sou munga check et puis c'est que moi na libongo ao ezé ya dega donc tokutani bongo na muto andimaki ko solo la na micro na biso ya agropastoral. Papa Molele. Papa Molele aza vendeur ya ba poisson fumé. Donc ba mbisi ya ko kauka. Aza vendeur apesi biso to meke pe ko sola na ye to ka ba détail. Parce que le vrai détail o apesi ngai naza posa bino pe a transmettre ngo bino ba besoin de biso o bozaka toujours branché. Nante na bino pe abiso fantastique télévision. Merci tolanda papa et tokomona na après ba image. Merci. Bote kombona nga mode. Papa mode awa toza ah to na commune ya Gombe. Précisément na infamable na Wenzangwaka. Wenzangwaka. Ah. Papa musanyo sala. Nga musana aka koteka mbisi. Ukende ko somba na mboka ko yana ngo a. Mboka nipo kende so pele. Makanza. Bomongo. Bolomba bisike bele bele. Bisike bele somba mbisi. Yo ma précisément. Nga précisément somba na makanza. So na rate makanza na ke kote a chwapa. Okay, na musala ko banda Tenga ba para nanga ba ba pêcheur. Tango ba botinga bango bazaka na musala wana. Tango penga na koli na zik même domaine. Yango nde za bisoka nzele bale. Oyaka na bilo. Sali kombela nde na fanti ya mbisi. Tena sali précisément 25 ans. Sali 25 ans na fanti ya mbisi. Oui. Doza moi spécialiste. Oui. Ok, na 25 ans on a bêté la biso, ba difficulté, to souffrance mine, beaucoup d'anaka na yango par rapport à ndenge bosomba ka. Oh, to za problème difficulté na biso précisément za lipenda transponder rendre biso ti. Oh, bosomba mbisi kuna na ma prix moko raisonnable, tango siko ba transport zoli ya po place to somba mbisi za na kokota. Tango sombi fo zo ba boîte po bime balo ya kozwa masua. Quand on a un transport, on a un bateau, on a un calcul, on a un bis. Quand on a un port, on a un port, on a un droit du port, la réalité est belle. On a un port, on a un port, on a un bis. En même temps, on a un bis, on a un prix élevé. Ok, papa, y a un bis. Tembisi ezali okuti déjà ba pêcher ba bomi biso bandali boso ko pêcher mais to longwa déjà n'étape na po moi misolo et monani soko to komi ko somba lisusu ni pa bande ko biso ba pêcher to kuti déjà sa bomi a iti tanga iti ngo biso to yeka mamoto kuti atie na ba bassin to yoka ni prix to sombi to ye nango. Ok. Si vous avez un dégénin, vous avez un bon sombre à la couna.
que l'amno par kilo, par sac, Oyo eza nyama, oyo eza sangria, sombongulu azamba.
ezali kayabu koyo pe kope za nzombo oyo eza mbisa mai mbisa mai po toyaka nango kaka bongo te oyo eza ngolo tobengaka yango piki oyo eza mungusu o mungusu mais tout le monde ba mungusu en différent eza nde neti nzombo ye soki azwi moi ye moko na nzoto nende nzambe asala ya China wili na kati so ezwi ka moi ale wili wana siko ekomobima siko na nzoto so moi ekei wili mpe ekoti su na kati ya nzoto esalaka kaka bongo susu so eza mingimingi ya sika oyo ebimisaka wili te eza kaka mungusu na ba espèce wa mosusu Merci Balandi ya magazine Ako Pastoral pe na bay toujours bozaka branché na chaîne na bino fantastique télévision kande to isa kabino information vraie isaka ka antenne na bino moko fantastique télévision wana bot ki boti kolanda papa mulele waza bongo vendeur ya poisson fumé kande to isa na debi to kutene expliquer biso ba marché ya ba mbisi ya kokauka ndenge le kaka expliquer ndeni basombela ka yango na ndenge ba kote kazaka pêche or ke zalaka métier ya ba parents na ye ndeye pe aye kokota na métier wana komaka pêcheur ti mwa moye zomi nzamba sungi aye kokoma vendeur ya ba poisson fumé ye mokwa komiko koteka bomo ba différence nini apesi biso tomo ba mungusu apesi pe ba deter mungusu tomo ba ngolo tomo ni do presque ba mbisi ebele to eso komo ape mbisi ya mai wana oyeye oyoyo ba kosala nango bongo po ebima poso fumé ok bamo baza ba spécialiste ba ebindeni bosalaka po elongwa ekoma mbisi ya kokauka voilà papa expérience ya commerce na ye par rapport ya vente il y a poisson fumé a sali plus ou moins 25 ans d'expérience par rapport à ndenga banda ko pêcher à longwe ya komie moko vendeur ya ba mbisi ya kokauka o ba benga le poto poisson fumé binomo bolandi ba détail bolandi ba commentaire nini ya pesi bomoni ba image quand tu es ça bino l'information directe c'est nous toutes les réalités en RDC zakaka na agro parce que rapide antenne à Binomoko Fantastique Télévision. Merci à tous les partenaires de nos antennes Fantastique Télévision et bah partenaires au Bozo soutenir Agro-Pastoral. Merci à toi, Papa Igue. Merci à coordonnateur Lucien Bokite. Et merci à tous les téléspectateurs et à tous les internautes au Bozo Landabiso. Partout à travers le monde, Baobouza précisément à Wanabisona RDC. Tokotikala Kate Kokase information pour nous transmettre à Bino. Toujours, chaque temps, chaque heure, chaque jour, Bokozalaka Kanaba nouvelle info à Wana RDC, na Bémission à Bino, Oyo Bolinga Kamingi, Ago Pastoral, Oezo, Ezo réunis agriculture, pêche et élevage. A plus, Toza Sousunaba. Traditionnel. Ouais. Pas traditionnel. Ni Antoine a beaucoup besoin d'informations. N'ango, tu as quitté ma sur les téléphones à découvrir pour un mémoire. N'ouvre info vrai.
merci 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 vraiment na cause là bas commentaire na bino beau commenter beau pe sabiso pe émission va quitta sur le terrain c'est émission auto okende toza ba travers na bino toza ba umbu na bino wana to tu kokuta na ba professeur o ba bo ba enseigner biso par rapport ya ba bloko bazo baza ngo ba experience ndé to bino ba professeur beau s'abonner massivement na chaîne na bino fantastique télévision beau s'abonner vraiment beaucoup za décité pour na kozwa ben faut réel ya RDC. Merci, Tomunani Balayasima. Au revoir.